tusamba. Entsamu za mfumo wetu Yesu Kristo, yezo la kwanza mbi wasiditu, ye untuada mwanda velela, bika wakalanga yetu tuka kwa yelenvu, seye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo tata mwana pe tata molimo santo. Tolanda ki matei na biso, papalde nginde mtatei biso, abandela kina banzemba bayuda, akena mibeko, mikanda na ya suka to yoki to bomba to salela, poma mkolo wana to bika. Kolo lelu, salama kana ntango wana ezaki mpasi. Soki totali, tata oyo aboti yo, ayebiki oyo mwana na ngai. Tata alobi na mwana, nazotinda yo, me pa nazotinda yo okenda kosala accident. Mwana ekosala ye pasi na motema. Na biso bato na bonzoto, oh, me tata ndenge nini atikinga mwana na ye nakenda kosala accident. Bana mosusu amona kimi na ye atini mpe akokende te, parceke ndenge nini nakenda kokufa. Tata alingi nakenda kokufa. Me lokolo eza likambo ya tata Nzambe. Boso esalamaka na papa Mfumalo, papa de Ngenda, na 58. Oyo papa Mfumambanza mbala mibale. Ya sali accident na nzela kaka ya Kinshasa. Me babo ya kite. Oyo papa Mfumalo, papa de Ngenda, na 52 ne ba yebisaka ye na papa Mfumalo. Pona nini likambo ezaki na chela. Soki ya kete elingi ozala mabe. Yango yo komona na 58. Ya papa Mbanza ndenge moko. Ya papa Mfumalo na 52 chemise nyonso ebebaki na makila, motoki na ye ekomaki makila. Ya Mfuma Mbanza ye mokolo yango atokaki ye nyonso, me makila ebemaki te. Motoki na nzoto, le fin de fe akendaki kaka. Yango ndenge tata chauffeur alobi na biso. Po na biso bato okoka te. Me Nzambe alobi kende akei. Oyo elekaki wana yoyoki yango. Ekuluzu ya nkolo Yesu kuna etikala te. Eye komona na wapi na kimbata kuluzu. Fumalonga alobi kuluzu wana yango ezali wana kimbata kuluzu. Bata motema mabe kata yango. Likambo wana tuyibi nano kilo ya tata Nzambe te, monene na ye. Na ntango ya kala nkolo Yesu, bato bazaki na chance ya kokutana na nkolo Yesu. Baza kosolola bien. Et de fin, matei bapesaki, alandaki yango te. Fin de fin, ayoko bebisa makasi. Motu lokola Barabas. Barabas azwaki temps ya kosolola na nkolo Yesu. Sololi apesi toli, conseil. Kozongela mabe wana te osalaka.
ntango baluki nkolo yesu mpo baboma ye koyo barabasi oyo bamona na tribunal nkolo yesu na barabasi toboma nani totika nani majorité ya bato babi boma nkolo yesu tika barabasi nkolo yesu asali nini barabasi mpe atali nkolo ye ayoki bongo ye asepeli batika ye baboma nkolo yesu oyo moto apesaki ye mateyi ezalaki nkolo yesu nkolo yesu mabe nini asalaki tuna mpe batunaki te boma kaka nkolo yesu tika barabasi elakisi ke oyi babomi nkolo yesu eske soki totuni barabasi ti lelo azali oyo ye mpe akufa ntango ye akufi kuna bakutanaki basepelaki na ye omoni ke yo okangi likambo wana mokili malamu moto wana akufa eyo nde okotikala okolanda kuna nde ezalaka benga bika ye alobi mwana nzambe akufa na ye atikala bon kuna nani akoyamba yo soki mwana nzambe te mingi mpe toza na mokili tosisa baproblème te toyokanaka te likambo ezali kuna soki oke avant yo otikaki problème na motu awa na mokili ye akoki koleka te moninga na yo soki akei te bosambi te akozela yo me bosali 100 ans akozela yo te yo mpe okolanda nde bosambi bino mibale oyo aza na raison aye wana bakolekisa yo moto oza na faute okotikala wana ti ntango nkolo yesu akosambisa mokili lelo soki totali 4e génération yango oyo sikoyo mpe mokili eza ya koningana ntango nzambe alobi te nazoya korekipere oyo ya ngai mabe nini oza nango na moninga silisa yo soki moninga na yo si akufa wana ye mpe aza kozela yo kuna obosamba bino mibale koya ya mwana motu ekomi pene ntango tozali ozomona ke mokili eningani mokili ekosamba me mokili te biso bato bakonflit tozalaka nango tosilisa yango pamba te kuna baza kozela biso kozala likambo na motu te yango toteyaka ntango nyonso ezala ya moke kaka sala to boyokana na moninga po mokolo ya koya mwana nzambe eyebani te soki na butu soki na moi akufi nasali epe bongo akende non yake kozela yo ke kozela yo ntango boza bomoi problème ezali bolobana bosilisa yango pokuna tokendaka toyebi te ndenge nini ekozalaka te ya wana mateya mokolo ya lelo so tata nzambe ayaki ozwaki chance ya kosolola olandaki mateyi wana alobaki na yo otosaki obongoni oza susa likambo na motu te kasi yo osali nko malgré nazwi mateyi osabote yango mokolo mosusu eza kozela ya nde yango ezalaka mpasi na biso bato tosilise boye na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen.
repose sur place. Musique, garde à vous. Garde à vous. Une, deux, demi. En place, pour. Gardez-vous pour le salut. Salut. Tata Simoni Kimbangu Kiangani. Sumwa dongo fumwa dibunu. Bimvuka vya nzitusu bikuba mene mkuvana nkembo nzitusu. Imu diao. Tata fumwa dongo. Tukulombele wabaki fuli watambula nzitusu. À vous l'exercice. Marche. Quel est ton honneur? À gauche. Gauche. Pour les préparatifs du défilé d'honneur. Musique.
toya wa liboso ya tata Molimo Santo pona mokolo molelo ezali mokolo monene. Ezalaki na 1985. Ezalaki papa mokolo ya samedi. Nde tozalaki na séminaire awa na nkamba ya développement. Na tango wana pe papa Fumambanza azwaka invitation epai ya tata Ndomba sekuna na Kinshasa. Alors makambo ya accident ya mokolo molelo ya papa Fumambanza soki totali bato oyo bazali batemo na likambo wana ya liboso papa Mbenza. Pamba te tango mokanda eutaki na Kinshasa eyaki awa papa Mbenza yebaka likambo bazalaki kosolola na papa Fumambanza. Kembenza nazali kokende na Kinshasa kokufa to kobika. Papa Mbenza alobi papa soki ndenge wana kokende te alobi te tika kaka nakende. Soki nakei te ekozala pasi mingi. Malamu nabikisa moto oyo balingi basala mabe. Ya mibale papa Nlandu chauffeur ndenge toluti koloba ye pa azalaki témoin ndenge papa Fumambanza azalaki koloba po ezalaki komona penza nzela kofungwama te. Ya misato tata Befu ozalaka protokole na ye ndenge papa Fumambanza azalaki kosala bavayi na Kinlongo pe papa Befu protokole oyo azalaki koservire papa aza kobongisa biloko akolia me papa pete ezali te aza kolendi bondela ye me vraimen ezalaki pasi mingi papa aza kotoka. Ya nini papa Samba? Papa Samba pe azalaki témoin na likambo ya monaki. Pamba te tango voyage azali kobongisama papa Samba monaki tata moko koyeba te autaki esika nini azalaki na bilamba ya pembe alataki azalaki pe na meme alobaki ete meme oyo bokende meme yango na Kinshasa. Tata wana pe tata Samba yebaki ye te soki autaki wapi. Meme wana pe ezalaki na motuka oyo bakendeki kuna na Kinshasa. Alors tata Ntuta aza lisusu te. Potango accident esalamaka kuna na Kisantu esika bakendeki tata Ntuta nde atiaki papa na nzoto papa na makili eza kotanga na motu tata Ntuta tie na tulu na ye. Papa ezalaki makapasi mingi soda pe autaki Brazzaville. Ye pe azalaki na posa po ete akende na azunga na Brazzaville parce que ayelaki nzela Kinshasa azungila nzela wana papa amema ye na motuka. Papa Fumambanza alobaki te place ezali te kokende te. Soda wana betaki mabaku me bino bozali koloba te bonzambe ezali me tribalisme ndenge boye bino na bino bokaimenga na tikali nzokende likambo ezalaki esika wana. Tango accident esalamaka kuna na Kikulukuta soda wana ayelaki bayaki nzela moko na papa libre na Brazzaville. Tango akonde esika wana accident esalami nde soda wana makanisa kendeke musika te papa azali nzambe ayebaki ete nakende na mutuka wana te. Donc asalaki témoignage moko ya makasi. Alors papa Fumambanza tango accident esalemi bakotaki na Kisantu. Sango pe tambolaki na butu wana kuna na Kinshasa. Papa Fumalongo dengenda kuntima ayaki na butu kotala papa Fumambanza ndenge ezalaki vraiment salaki pasi azungaki na butu wana. Tongo etanaki azungi lisusu na Kisantu nde ayaki kozwa papa Fumambanza amemaki na Kinshasa. Biso totikalaki na nkamba atali kama moko toyebaka te. Toyiko yeba sango lundi le 30 septembre 1985. Donc vers 11h nde papa Fumambanza papa Mbenza akutanaki na mwana ya papa Nsilu tata Andre Diansa me mwana wana pe akufaka yende ayaki na bakaminyo oyo ezalaki koya na zando ya Kikoka nde bakutanaki na papa Fumambanza yende ayebisaki papa Fumambanza papa Mbenza te papa sala accident. Tango sango na yokanaki papa Nkambe ninganaka ndenge nini boye tokokende wapi papa Fumambanza tozana maboko na ebandi ndenge nini vraiment papa yeningisaki Nkamba. Alors nde programme bongisamaki papa Wasukulwa yende azalaki
passer la ville sainte. Papa Mbenza na mama Fumwambanza bango misatu kakande bango bakendeke na Kinshasa. Tango bakumi na Kinshasa, papa Nkulutu amoni papa Mbenza. Papa Fumalongo bamoni bango papa Nkulutu lobe Mbenza. Oyo kosala nini awa? Le fozo na Kinshasa posa na bango zarakete na butu wana papa Mbenza sala demi tour. Me motalobila kiye mama Nkulutu tika mwana pema tabongo lobi tongo tana bongo azunga na Nkamba. Alors ndo papa Fumambanza papa Mbenza awimila kete azunga ke na Nkamba. Tango ekokaki bango misatu papa Kisolokele papa Jangenda nde bakamata ke papa Fumambanza pona kuya kuzungisa ye awa na Nkamba. Tango bakuna pina Nkamba vraiment sengo za ke makasi. Donc papa Fumalongo alobaki ete tosepela mingi lokola biso misatu tokokisi makila ebimina motu boye bete etape na ndeto leki yango. Donc sengo za ke makasi pona kuyamba bango. Mais likamususu monanaka oye salamaka papa Fumambanza dalunga na Kyangani abenge papa Mbenza likamona zali ko yebisa yo ya biso mebale kaka. Memo bande ko nangai ko yebisa bango te. Ezala mama na ko yebisa yete. Tango nangai ko ke na lingina kufa nanga. Koloba tango to moko te. Tango to solole awa lukanzi la pote ozunga na ngombe Kinsuka. Esala ki papa Mbenza pasi mingi alobe ndenge nini boye bo akoma kina mawa posa kende na papa Fumamba Nlongo posa tende azunga me ekokaki te bo tango papa ngenda monaki imeri ya papa Mbenza bengi Mbenza yaka yebisa ngai likamunini bo solula na papa Fumambanza moipa ko bomba zelete papa lobete na yebisa binote alinga kende na ye. Bango misatu tango bango mibale tango tuti saki mituba lobite bon mbote tokende kokuta papa Fumambanza nde balongwa ki na ndako esika bazalaki na ndako oyo tobenga kete mukoto bayaki kokuta papa Fumambanza na mize mbota makamunini boyebisa Mbenza na yebisa likamuko te yebisa boso mbota likamunini yebisa ye Mbenza nini mbota yebisiyo papa Fumambanza te Mbenza maya wanga na ezate papa lobete ani yake ndena ye na yebisa binote mbota eska to yokana kiboye mbota to yokana kiboye lokole bosepelite bolimbisa ngai. Donc ezalaki ndongo wana ti babongisa kili kama na bango bandal mukolona balobete bon likambo tozali ko solola Mbenza ozali temwe komeka koloba te kino komonete biso misatu tuzotende oloba. Alors programme na biso ezali boye mutu akokendele boso mbuta Kisolokele akokende ngana kolanda mutu asuka nde mbuta ya Kyangani. Donc makambo yo batila bankoloba te makambo ezalaki secret pa ya papa Mbenza Kyangani ayaki koloba makambo na tango papa Fumambanza dalunga na Kyangani atiki biso nde toyoka ki secret wana yango papa memo na Bible totangaka ezala na bonkoko soki ba problème ezali na kati na famille po te boyoka ni po bolimbi sezala foka kamakila etanga. Donc mbe bango misatu batangisi makila pona tina na biso pote tozonga epai na bino papa tozali bato bino bozali banzambe memo totangaka na Biblia papa soki nde bakomaki bambeba na bango ekoki kozala malamu te biso pe papa tozali bato mabunga eza te. Bible ezali koloba mabunga nyonso eza masumu. Papa Fumambanza pe tango nyonso ezali koloba te ovile onse sumu papa olimbisa kaka biso soki otali masumu na biso te papa moko te kobika pesa biso makasi membo oyo balongaka papa na makasi na bango te bino kaka nde bolongisaki bango nde moke papa tosengi na mokolo mwa lelo ya lubiko epai na yo na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Papa fleur oyo ezali alliance ndenge lobaka tango nyonso alliance ezali boyokani entre biso bato na yo tata Nzambe po tobosa na biso te otalaka biso pembeni na yo papa.
Merci, tout seul alliance. Dingo chukoloba. Dingo peto chukoloba na kwanza. Tata soki alobi kaka. Lobi na papa mfuma longo. Mwana kena osala accident. Papa discuté te. Mais place na motema. Dingo pe na papa mwambanga. Papa ya lungana Isaac Bongo. Yandimi. Malgré mpasse ya moni yango. Kasi yandimi. Soki fumamanga papa ya lungana alobaki ke papa mbeza alingana kele nanga makambo ezalaki wana okanisa makambo nini bamoni bango misato ete moto mwindu ayokaka na ye te wala moto akende na biso ta tosali ndenge nini bakoyoka na bango te yasolo beyakuta chaque fois papa mbanza soki alingi abima waloba na papa mbenza zwa fungola yango pesa na papa Simo kende wapi ngapi nafanya na Kinshasa na papa mbenza fungola yango pesa na papa Simo ngana zati et pourtant papa kuluta zaki wana asa na ye fumolo asa na ye mais fungola ba pesa pa na ngai ngoko tupe na vale na Kinshasa ya lobi papa balobi parce que yo moto alingaki yo papa ya lungana moto alingaki tosala moto moyindo tosala bato me bato tosali bazoyoka te to comprendre sikoyo sikoyo batiki biso mosala to batela yango tozalaki ebele mingi bakenda bango oyo kufi sala mais tu vas moyo yatiki na kosambela si yatiki mosala kena biso totikali mpona kobatela mosala lelo tozotonga Yerusalem batikali koloba na biso totonga nini Yerusalem tokoka tokoka te biso batotikali tosa molende musala oyo batiki ekende na mai te tokomisa ngo na suka toyokali ya so batindi yo sala bango batikali koboya musala te ti bakomisa ngo na suka yango balobaki ke yo mfuma mbanza mtu olingaki tosala moto yo kotikala ya suka sala tata Nzambe ezali pasi donc ya wana tosali alliance po toyokana po bato eyebani nango ke batrouble kozala ebele na Mangomba na leta sika bato bazali pasi kozala biso tokenda biso tolingi komona makila ya bato te yo tolingaki tosala bato tikala na yo tikakosisa mosala eske mfuma mbanga tikali yango ya tikali yango te amonaki makambo efe na amonaki yango soki atikaki yango moto mwindu ayokaka na ye te to alobi na ye biso tolobi tokoyokisa bapapa soni te telemena wana toya ndenge na biso tobotami mais comme deux groupes kuna 26 kuna 321 esi eza malamu eza malamu te mpepe mabe ekoti na kati mpona nini kowelana bato bazo comprendre te mpona nini makambo oyo bazokanisa biso toza na forte te batate batikaki likambo yango tozokolanda mpona wana biso tosali alliance na bombi te tozobebisa mosala ya tata Nzambe biso mpe mpasi ekoleka tosimba mosala tondima kotonga Yerusalemi ndenge batikaki koloba na biso
Tosisi na komba tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen. Papa oye! Oye! Papa oye! Oye! Papa oye! Oye, oye, oye! Espoir du monde, nous sommes derrière vous. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye, oye, oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani Mwanda Velela Wazola Waemizola Kaka ye kaka Yani kaka Yani kaka Yani kake Pape Papa Oye koya Banga Tobongisa maboko totona mate ya papa na biso na kumba tata ya mwana pe tata Molimo Santo na kumba tata mwana Molimo Santo